balandi ya Papa Chambui ezali l'homme très fort ya président Félix Tshisekedi na kati ya diaspora européenne. Lelo nazali na kati ya cour pénale internationale na anglais ezali international criminel cour bande konangai ya monde bozali komona ete nayaki pona na manyola na peuple congolais nayaki pona na yebisa bino misala malamu oyo son excellence Félix Tshisekedi azali kosala peuple congolais botika kolanda bato bazali kolalisa bino pongi oyo balingi avancement ya peuple congolais te oyo balingi Congo échanger te bande konangai bazali na plan ya changement ya Congo te yango bozali komona ete lelo nazali toujours na kati na mboka ya Hollande nazali na mboka oyo babengi laye esika cour internationale ya justice pona kontrake ba criminel Joseph Kabila bakokanga ye bandeko bozala congolais zala na patience même Union européenne ndenge basalaka Union européenne basalaka ngo na patience ti lelo yo ekomi espace Schengen ekomi peza ke ba européen nyonso bazali kotambola bakende na bamboka mususu sans visa yango nde nazali kobeta mbela nazali koyebisa na bakongolais oyo bazali civilisé bakongolais oyo ya changement bandeko na ngai nazali na kati peza ya CPI cour pénale internationale bozali komona bino moko bandeko ezali eloko moko nazali koyebisa bino bomata bokita botika kolanda quand même Maman Olive wana azali koloba ye Maman Olive botuna ye Bobila Dawa lelo azali wapi mais Bobila Dawa asalaki ba crime lokola Maman Olive basali te na mobali na ye Joseph Kabila bandeko na ngai yango nazali kosenga na ba député ya ba congolais batu nyonso oyo penza bazalaki na souci penza ya Congo ebonga bandeko na ngai nazali koyebisa bino ete avec son excellence Félix Tshisekedi bandeko espoir ezali bino bozali comprendre kobima ya président Félix Tshisekedi aza kokena na bamboka mususu azali kolemba te azali kozwa ba avion bandeko na ngai azali kokende kosala ba relation pona ntina na Congo na yo ifo bonga bandeko na ngai botala bino moko état de siège oyo son excellence Félix Tshisekedi na mayele oyo bango balobaki ete azali livreur ya pinza mais mutu livreur ya pinza abandi kolakisa bango mibeko ya constitution ndenge ezali koloba bango baviolaki constitution basalaki même élection ezalaka na 2 tours bango basali ekomi na tour moko bandeko baviole bakamati babandi ke Kabila azwaka salaire ya plus de $600,000 bandeko na ngai yango salaire oyo bazali kopesa Kabila oyo abomi bato Kabila oyo asali génocide na kati ya RDC bandeko na ngai boyebi malamu ete Kabila ayaki na bapote ya mbula bino moko boyebi bomonaki bafasi na bango ya Jeannette Kabila ya bazoe modèle bango bayaki nde yango nazali koyebisa bino ete bandeko na ngai ifo bolandaka Papa Chambui ngai nayaka komanyola bosolo ngai nayaka komanyolaka vérité yango nde nazali koyebisa bino te botika kolanda Maman Olive elongo ozali kosala ye bato ya boma oyebi bien ke musicienne oyo ya Lor Mbongo oyo akendaka na Kanchachi oyo mobali na ye Hippolyte Kanambe abimaka apeti masasi mwana mwasi wana kufa ye Maman Olive yebi yango malamu bandeko na ngai bandeko boyebi malamu ete IDPS ezali parti moko oyo peza ezali komérite na bitumba oyo bango bazalaki kobunda bitumba ya sans arme bitumba bandaki kobunda ya non violence mais lelo yo bozali komona ete peza IDPS ezali parti moko oyo esengeli peza badirige mboka esengeli peza basala peza po ete Congo ekokozonga na ndenge Congo esengeli ezala bandeko
Botala bino moko Kabila asignaki na ba chinois, asignaki na ba chinois pour pesa bango ba mabele, pour pesa bango nkita. Bande konangai lelo yo Kabila violaki yango, mais son excellence Félix Tshisekedi a lobby que il faut pas examiner penza ba contrat wana bande konangai ba chinois ba komi kolela. Bande konangai bino bolingi lisusu Kabila zonga. Congolais ozali komona to ozali komona te sentiment to ozali kindoki to ezali eloko nini nakoko koloba na bino ba Congolais bino bozali ko comprendre te na oyo nyonso bino bozali ko sala na koyebisa bino peuple congolais lingi changement peuple congolais lingi mboka na yesa la malamu de loyo état d'urgence bandeko ezali gouverner par gouverneur azali soda mapinga mais siko yo congolais ozali ko telema ozali ko loba raïs mais ozali ko loba raïs oyo a détruit Congo. Raïs qu'est-ce qu'il a fait au Congo? Bandeko nangai vous nous voyez ou bien vous voyez pas ndeko ozali komona ete na lobaki malamu ete bokomona ngai na Europe mobima na kotambola pona tina komanyola lelo nazali na CPI na kati na mboka ya Hollande pona na tina na manyola na yebisa ba Congolais na manyola peuple congolais ayoka likamunini Papa Shambui l'homme très fort ya son excellence Félix Tshisekedi na kati ya diaspora européenne. Bande konangai penza tozala toujours ndenge IDPS azalaka toujours liboso IDPS asali musala malamu lelo Papa Etienne Tshisekedi atikeli biso penza honneur atikeli biso penza lelo yo mwana na ye Fachi azali ko déboulonner bande konangai na kati ya ko déboulonner oyo Fachi aza ko déboulonner biso ba peuple congolais il faut participer na déboulonnement ya Félix Tshisekedi ya Fachi béton il faut biso to salisa ye soki tomoni munguna tomoni ba rebelle tomoni ba mercenaires ndeko nangai pelela kene na sécurité kene na la police lobanda kuwana ba bombi batu toyebi batu wana te oite bandeko nangai tokufi mingi tolingi lisusu tokufa mingi te bandeko nangai ndebo zali komona nazalaka pesa na esengo mingi tangu na yaka na koti na bandako na bino na ba foyer na bino ozali kolanda Papa Shambui azali mutu ya ba polémique te azali mutu ya bilobela te na yaka bobele musala na ngai bobele pona tina komanyola bande kona ngai naza koyebisa bino tozala sima ya son excellence Fachi bande kona ngai nazali ko kamwa bande ko mususu bazali na poto lokola baza na poto te bazali ko leka na ba YouTube bazali ko loba or balobaka na français baboba bazali ko loba makambo zanga tina yango peza bazali mpuku te bazali ndeke te o babengaka chose souris bande ko na ngai peza nalingaka bino mingi ba œuvre oyo Fachi azali ko sala malembe ti lobi tina ndenge kokoba makambo koleka malamu Fachi aza kobanga élection te Fachi azobanga eloko moko te parce que azali péton bande kona ngai bozali komona état de siège wana oyo ezali kosalema na kati ya este pona kotrake kokanga barebele nyonso esika bango basali bakokanga bango bakosamba bakoloba badepute na babukumesa bacivile oyo babandaki kopesa bango minduki to bazalaki komemela bango bacoltan babandaki komemela bango baminere po ete kere esalemaka bakataka bandeko na biso bakingo bakataka boye bandeko na nga nazali kobelela bandeko nazali na CPI bandeko na nga banyamulenge baleli mais CPI pe yango yo esika Bosco Tangana azali
Bosco Tangana azali kuna batwara azalaka congolais kuna batwara azalaka congolais abomi ba congolais akimi akomi rwandais bande konangai totelema banyamulenge bakoki kolela te et bon banyamulenge baza kolela tam ba congolais babandeki kokufa banyamulenge babandeki kolela banyamulenge babandeki kolela te ezalaki ba congolais bango moko nde bazali kolela ezalaki ba congolais bango moko bazali kolela yango bomoni ete nazali kobelela tozala sima ya fachi bande konangai ezali esengo mingi po ete fachi azana posa ya Congo ekende liboso fachi azana posa ba congolais bazala liboso ndenge bazalaka na tangu ya Maréchal Mobutu bazalaki kopesa ba congolais ba valeur monene metangu Kabila ye a favoriser ba nyamulenge bande konangai ba congolais tozalaki lisusu na tina te bande konangai yango bomoni ete nazali kobelela nazali koloba nazali na kati ya Hollande nakokende na Suisse kokende na Danemark nakokende na Norvège nakotambola esika nyonso congolais azwami na kati ya espace ya Schengen na kati ya Union Européenne wana ezali musala ya papa Shambui bande konangai penza nazali na séjour na kati na mboka ya Hollande po ete nakoka komanyola bino likambo penza o etali Cour pénale internationale ya justice oyo bakomi mpona bacriminel bande konangai botala bien criminel wana baza banani boyebi bango mingi na Congo esengeli ba répondre na bacrime na bango esengeli ba répondre na ba acte oyo bango basali mpona latina baboma peuple congolais bande konangai boyebi malamu ete nasilaki koya nazali kotambola Europe mobimba mpona natina na manyola mpona natina na lakisa bino qu'est-ce que son excellence Félix Tshisekedi fachi alingi nini fachi azali kotala mbongo te fachi azotala matérialité fachi azotala le peuple d'abord wana ezali ngai ezali yo ezali biso nyonso peuple congolais bande konangai yango bozali komona ete nazalaka na esengo mingi tangu namonaka na koti na bandaku na bino penza po ete nakota bolandaka ngai malamu bandeko na ngai bomoni malamu naza na kati ya batima ya CPI bandeko bomoni batima ya sika ezali batima ya sika ya CPI oyo batongi penza mpona bacriminels pour des criminels qui ont causé des crimes, qui ont assassiné le peuple congolais, qui ont volé les richesses des peuples congolais. Bande konangai, yango bomoni ete esika bakosambisa bango, bazali komikosa bande konangai. Botika bango ndenge bazali kotambola lokola bontaba. Bakokanga bango, bakosambisa bango, po ete ba violer bande konangai, ba violer ba loi internationale, ba violer pesa ba loi internationale bande yango ndenge azobetela bino te mama Marthe toyebi mama na ye mama Marthe toyebi papa na ye papa Etienne Tshisekedi le P50 oyo ngana bakisaka bombe atomique bande konangai bozala sirke na mikolo ezali koya boyebi malamu ete président sali des wana bakale ye na bato ya FCC donc des wana ezali akokonte te ezali akokonte te tobandi kokonte na nouveau premier ministre Samba nde première année ya son excellence Félix Tshisekedi bande konanga bino moko bozali komona tozwi ministre ya finance ya sika oyo bazali kobenga Nicolas Kazadi azali ministre moko oyo ayebi makambu ya finance oyo atanga makambu ya finance Nicolas Kazadi boyebi malamu ete mbongo kobimba lisusu pamba te musala ezali kosalema ndenge esengelaki esalema bande konangai yango nde nazali kobetela bino ozalaka toujours sima ya papa Shambui olandaka papa Shambui bande konangai nakanisi oyo nazalaki nango ya komandula bino oyo nazalaki nango mpona yebisa bino mokolo na lelo na kati na mboka ya Hollande précisément
Cour pénale internationale, la CPI, la bâtiment la bango et si ka dossier ya moko na moko na kati ya RDC ezali. Natiki bino penza journée malamu penza na occasion mususu bokolanda ngai na pesi bino mbote nazalaki na ndeko na ngai oyo asimbaki caméra penza membre munene ya IDPS ya kati na mboka ya Hollande précisément na Laye bandeko na ngai na ko interviewer ye akomanyola bino po ete esengeli IDPS azala esika nyonso bandeko na ngai nasengi bino matondo nasengi bino merci mingi bandeko natiki bino bye bye omoni bien nazalaki na CPI bye bye.